Lundi là mon abalandi nyonso journal ya peuple mbote na mio nyonso to fongoli yango na ngambo Assemblée nationale pour hôtesse mio ndenge président ya chambre basse ya parlement honorable Vital Kamerhe ayambaki weekend eleki vice premier ministre en charge ya budget Adolphe Muzitu Masolo na bango ezalaki centré autour ya session budgétaire oyo ezoko fungwama le 15 septembre héritier mapinemi ataki kuna na kota info lingala na veille ya ouverture ya session budgétaire oyo ezali kofungwama le 15 septembre ezali koya na nsima ya kokota na fonction ya gouvernement ya sika président ya assemblée nationale professeur Vital Kamerhe accompagné na Kester Chimène Polipoli bayambaki samedi 23 août 2025 na palais du peuple vice-premier ministre pe ministre ya budget Adolphe Muzitu Mfumusi boye vice-ministre ya budget elongo na vice-ministre ya budget Élisée Bokumwana baélu babetaki masolo mingi pona oyo etali préparation ya projet ya loi de finances pona exercice 2026 batenaki compte ya ba grand défi oyo mboka na biso République démocratique du Congo eza na yango pona population azali bongo kosala face na yango bokutani oyo epermetaki pe koaborder ba question oyo ezali lié na collaboration entre Assemblée nationale elongo na gouvernement na contexte oyo mboka ezali kosorienter po na koluka kimia pe stabilité vice-premier ministre pe ministre ya budget po na ye alobi ezali bongo première prise de contact officielle na institution budgétaire alobi ACP na masolo oyo babetaki azwi engagement ya ko maintenir cadre moko permanent ya concertation entre cabinet na ye elongo na Assemblée nationale pour na ko garantir intégration pe ba suggestion ya ba élus nationaux na projet ya loi de finances 2026 oyo ekozala déposé kala mingi te motif ya satisfaction pour na numéro 1 ya chambre basse ya parlement honorable Vital Kamerhe oyo annoncé session budgétaire moko décisive pour te bazali vraiment déterminé pour na ko respecter rendez-vous oyo ezali rendez-vous moko clé elongo na mboka. Vice-premier ministre en charge ya économie nationale Daniel Mukoko Samba abetaki masolo elongo na collègue naye japonais ya économie ensemble balobelaki retrait ya RDC na liste noire ya ba pays non éligible na crédit japonais héritier mapinemi Fabrice Lundombi. Présent en délégation oyo ezali ko accompagner premier ministre Judith Suminwa Tuluka na TICAD 9 kuna na Japon oyo ezali ko salima kobanda le 20 kino le 22 août 2025 na Yokohama vice-premier ministre pe ministre ya économie nationale professeur Dr Daniel Mukoko Samba abetaki masolo le 21 août elongo na Yoji Mutu oyo azali ministre japonais ya économie commerce pe industrie na annonce na bango balobeli retrait ya RDC na liste noire ya ba pays non éligible na ba crédit japonais ba échange na bango et se focalisaki mingi na nécessité ya ko engager ba négociation pour na accord ya promotion pe ya protection ya ba investissement pour na ko permettre na ba entreprise japonaise ba yeba na ko s'installer lisusu na RDC na tête à tête oyo entre ministre congolais ya économie nationale pe homologue na ye ya Japon mingi penza oyo azali kotala makambo ya commerce pe industrie ba réévaluer mingi niveau ya coopération économique et longo na RDC pe na Japon premier constat oyo ezalaki dégagé ezali ke ba relation économique bilatérale yango pour na entreprise japonaise et sengeli oyo bazali présente na RDC Daniel Mukoko Samba a convaincre gouvernement japonais pour que ba grande entreprise pe moko ya ba économie oyo ezali stable na monde bayeba na kosala retour na bango na RDC atalisi ke retrait ya Congo Kinshasa na liste noire ya ba pays non éligible na ba crédit japonais ezali signal moko ya makasi pour na professeur Dr Daniel Mukoko Samba tango ekoki pour na koengager ba négociation pour na signature ya accord ya ba promotion pe ba protection ba investissement afin que efongola cadre moko approprié pour na entreprise japonaise oyo ba sepeli ko s'installer na RDC. Muto Yoji, nous avons essentiellement parlé de la nécessité de renforcer les échanges commerciaux et la coopération économique entre nos deux pays. Bien que le volume des échanges commerciaux soit appréciable, mais nous regrettons le fait qu'il n'y ait pas des entreprises japonaises installées en République démocratique du Congo. Nous avons aujourd'hui quelques startups japonaises qui ont pris le courage et se sont déjà installées à Kinshasa. Mais nous souhaitons voir revenir
des grandes entreprises japonaises. Et à cet effet, nous avons convenu de la nécessité d'engager des négociations pour un accord de promotion et de protection des investissements qui devrait... Bosimba pe boyeba que Japon est marqué déjà par empreinte na yango na RDC. Na nzela ya quelques édifices ya grande valeur lokola pont Oebeka oyo ezali molai ya 722 mètres oyo ezali basé na Matadi na province ya Congo central pe boulevard Congo Japon exploit lourd oyo ezwami na ville ya Kinshasa. Lancement ya tournoi de la paix ya commune ya Selembao et Salemaki weekend eleki epa ya initiateur na yango honorable Mao Twene Christian Kengeben hérité mapine mbapesi nous détail. Ndenge kaka ezalaki prévu, rendez-vous ezalaki respecté pour le lancement ya tournoi de la paix oyo honorable Mao Twene eli ya commune ya Selembao bazali kobenga le responsable cadre ya parti politique ACP ya autorité morale honorable Gentini Ngobilambaka bosimba ke terrain UNES na commune ya Selembao e yindaki na ndenge ya kosakana te pour le lancement ya tournoi de la paix. Population Baya Kebele, honorable Mao Twene, lui les responsables tournoi Oyo ezali initiative na ye pona koluka kimia entre ba quartier nyonso ya commune ya Selembao pe koluka ndenge nini ko encadrer bilenge pona première journée weekend eleki ezalaki bongo match ya makasi entre équipe ya Ngafani contre équipe ya Eradi. Ezalaki match moko très disputé malgré score na yango esukaki na 5-0 en faveur ya équipe ya Ngafani. Ezalaki occasion pona honorable Mao Twene ayeba na kotalisa pe tina ya tournoi oyo ezali bongo kobatela to ko encadrer jeunesse bayeba na kobatela kimia na ba quartier nyonso ya commune ya Selembao ezali pe kolite contre monguna kolite contre makambo etali ba insanité pe oyo ezali bongo kotelemela ba civique nyonso bazali kobebisa commune ya Selembao esengeli commune ya Selembao ezala tango nyonso na kimia ndenge ye moko honorable Mao Twene du les responsables atalisi na micro ya Info Lingala ezali pona kosangisa baleki na biso bana na biso ba différents quartiers oyo babanda koyoka na tena nzela tournoi oyo bayoka na mambo kuluna makambo ya désordre esila et puis esengeli bayeba ete tournoi oyo tozobetisa ngo te pona les meilleurs gagnent tozobetisa ngo pona kimia to équipe nyonso qui participer na tournoi oyo baza na droit ya kozwa mwa mukie ndenge moko bango nde se bakozwa donc na mutu apoli na mutu a gagné kanyaka eza ndenge moko pona kosuka kaka kimezala epa na biso souhaitez bango bonne chance que les meilleurs gagnent rendez-vous le 1er septembre. Bosimba pe boyeba ke na sima ya rencontre oyo joueur moko ya équipe gagnante c'est-à-dire équipe ya quartier Ngafani azangaki te kotalisa esengo na ye. Boye tournoi de la paix ebande bosimba pe boyeba ke ba équipe nyonso oyo bazali engagé bakozwa enveloppe na bango na suka ya tournoi ezali utilité kaka ya koganye te kasi ba équipe nyonso ba participer bango nyonso bazali wana pona kobatela kimia na ba quartier nyonso ya commune ya Selembao. Honorable Mao Twene du les responsables initiative oyo epesi bilenge esengo na ndenge ya kosakana te pona commune ya Selembao balobi bango kaka honorable Mao Twene. Pon Lukaya oyo e kabola bongo ba quartier Lemba Imbu na Mongafula na Njili brasserie kuna na Nsele vraiment depuis basondola yango ezali ya kobeba makasi tisiko solution eza kozwa matela dilanda. Population avandi na Lemba Imbu na commune ya Mongafula pe ngambo ya Njili brasserie na commune ya Nsele bazali konyokwa makasi pona likambo etali ba trafic na bango raison ezali kaka moko ezali pont oyo likolo ya rivière Lukaya ezali ya kobukana ça fait le plus de 4 mois pont oyo ebukanaki population azali konyokwa mapona kokatisa ngambo na ngambo ezala même mituka to pe bakumbi moto bango nyonso bazali konyokwa mapamba te pont oyo ezalaki vraiment mosongi na bango population ya côté oyo balobi même chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yango akendaki ko inaugurer usine ya régie des eaux na Njili brasserie alekaki kaka nzela oyo
kasi lelo ezali ya kobukana bato nyonso na lemba imbu pe na njili brasserie meme bisika ebele na ville ya Kinshasa bazali kokamwa pe komilela boni ba autorité bazali kosinteresse te pona kobongisa pont oyo na micro ya Info Lingala journal ya peuple le grand chef coutumier ya lemba imbu Lutonadio Maneno alias Déclara apesi ba précision bato nyonso oyo banterema ezowuta boye toza na difficulté toyebi te est-ce que l'autorité nyonso bakitaki awa balancer biso appel et pas mu kwantombolo Fati Béton héros vivant parce que awa ozomona awa régie des eaux yango wana régie des eaux yango wana président de la République ayaki ko inauguré mais alekaki awa oui alekaki awa na régie des eaux na pont oyo président de la République aleki na pont oyo na minute président oleka ndenge nini ata président de la République azana na char de combat biso to votaki population des abisso ba autorité oyo bakoki ko pesela biso message na chef de l'état soki baye awa baluki bazongi parce que carburant za yo fele ba véhicule za ya l'état tout ça voilà mais tant to votaka babondelaka biso soki to voter biso to komi binemi alors mu kwantombolo Fati Béton papa soki bazo bombela yo population ya njili kilambu lemba imbu toza na place ya koleka te pont oyo 4 mois rapport ya gouvernement ekendaka na présidence oyo biso ya pont oyo ezokende wapi sikoyo balongola biso na kini batia biso wapi et en plus ngai moko pe naza ayant droit de la ville autochtone ya Kinshasa ata balobi banyokola biso tina suka mukwantombolo Fati Béton président des présidents ozali président ya tribute mais président ya gara de la nation tolingaka yo za papa na biso babombelo makamute bayebisa yo ke bana njili kilambu bana ya lemba imbu bana ya Verman komina monga fula bazolela nzela ezate pont oyo chef de l'état ka osala inauguration na régie des eaux ebukana bakonzi basundoli biso na lemba imbu bana ya quartier njili kilambu komina monga fula tout consort to sengi kaka gouverneur de la ville yeba ke gouverneur de la ville ezali pona biso bana lemba imbu te pona Kisasa Mobimba et puis PDG soki DG ya OVD fonction yo zwaki ya OVD yango yo fonction ya DG ya OVD yango yo papa ozali wapi ingénieur nyonso boza wapi ba parlementaire ba sénateur kasi tango pe tozokende boya lisusu osimba ke rivière Lukaya oyo bozali komona euti na province ya Congo central yango ekiko bwaka na rivière Njili pe Njili abwakami na fleuve Congo pont oyo nde esungaka ba trafic ya ndenge na ndenge pona ba commune lokola Mongafula Njili Nsele pe bongo na bongo population alekaka kaka na esika oyo tobanzike ba autorité bakosala makasi pona kobongisa yango afin que trafic ezonga normal. Lancement ya année scolaire 2025-2026 et Salemaki samedi 23 août na complexe scolaire Mama Pemba. Cérémonie ezalaki présidé et pas na ye moko promoteur na yango Rodrigue Mbungu la Dilandu. Lancement ya année scolaire 2025-2026 et Salemaki kitoko na complexe scolaire Mama Pemba 1 école ya Fondation Nerombungu et pas wapi réunion moko ya kafu ezalaki organisé pe ezalaki présidé et pas ya promoteur Rodrigue Mbungu nyonso e bandaki na prière ndenge kaka na complexe scolaire Mama Pemba ezalaka lokola momesano nzambende azali force na bango nyonso elekaki kitoko bongo na sima ezalaki bongo cordon nidol azwaki maloba pona kotalisa bato eloko nini esengeli basala pe atalisaki bango personnalité ya honorable Nerombungu mosala kitoko ye azali kosala pona oyo etali encadrement ya bana na kotiaka ba école oyo ezali kopesa formation ya kitoko pe ya qualité epai ya bana nyonso elekaki vraiment kitoko ba directive ba orientation nyonso ezwami enfin que année scolaire 2025-2026 ezala vraiment na succès makasi ndenge kaka complexe scolaire Mama Pemba ezalaka boye rentrée scolaire ezali bongo prévu le 1er septembre ezali koya qui veut aller loin ménage sans monture ndenge balobaka na lopoto complexe scolaire Mama Pemba bazali komilengela na ndenge ya kosakana te na suka ya réunion boyoka promoteur Rodrigue Mbungu ndenge a lancé année scolaire 2025-2026. Les autres devant nos financiers qui représentés par Papa Kitsisa, devant les enseignants, au nom de son excellence
le Fumwa Bangamoyo, double brassard, triple brassard, M. Mbongo Nero, notre visionnaire, nous lançons officiellement et solennellement l'ouverture de l'année scolaire 2025-2026. Nangambo ya enseignant bango pe batalisaki résumé ya réunion oyo euti kosalema. Y compris humanité, en tout cas ya wazalaki na biso, réussite vraiment zalaki vraiment totale. Et dans la deuxième position, le coordonnateur principal, Papa Nidol, à l'obéli biso et a préparé vraiment moral na biso pour l'année oyo. Il a beaucoup parlé de son excellence. Na lolengene lokola mutu, na lolengene lokola politicien et na lolengene kolingela kozalela. Vraiment esika nyonso soki oyebi mutu malamu oko servir ye malamu. Toni sami na isengo pona nazobenga ngo lokola mululu moko ya monene pona ngai c'est historique pona koya ko sangana ko recommander année scolaire 2025-2026 na maboko ya Nzambe pamba te sans Nzambe en tout cas tokoki kosala eloko moko te mpe bato toza nango eza ya ye makasi toya kosalela mosala eza ya ye yango wana natondi botondi mpona excellence lokola zwa initiative wana ya kotia toujours Nzambe liboso na misala na ye nyonso raison pour laquelle toye kokumisa Nzambe toededie ane mobimba ete Nzambe atambola na biso elongo. Je sais que baekole eza ebele en tout cas eza pe mingi te oyo bazana initiative oyo biso awa olengi totiaka Nzambe liboso. Boye nyonso ebandi déjà na complexe scolaire Mama Pemba école ya Fondation Nero Mbongo pamba te le 1er septembre makambo nyonso ekozala prêt pour na ouverture ya année scolaire. Inscription ici ebandi na complexe scolaire Mama Pemba MPD école ya Fondation Nero Mbongo kuna na commune ya Kisanso. Ozali moboti ya mwana kasi yende beki na yo ya lobi ondimi kitoko po ezala boye yoka bien po na éducation ya kitoko pe ya qualité koluka mosika te ezali kaka pene na yo. Fondation Nero Mbongo yango nde ezali ko répondre na souci ya ba parents ndeko po na année scolaire 2025-2026 oyo ezali ko fongola ba porte na mois de septembre. Yoka po na complexe scolaire Mama Pemba école ya Fondation Nero Mbongo ekomi mibale ya liboso ezwami na avenue Bantandu numéro 44 quartier Bikanga na commune ya Kisenso. Ya mibale yoka ya sika ye nyonso kaka pona bana batanga kitoko yoka bien yango pe ezali ko fongola ba porte na yango déjà na rentrée scolaire ya mois de septembre. Yango ezwami wapi avenue Mwanga numéro 11 na quartier de la Paix toujours na commune ya Kisenso. Frontière ya commune na Matete. Pour la inscription ya année scolaire 2025-2026 bokende na Lombango pour na kokomisa bana na bino kobanda lundi kino mokolo ya samedi ba bureau ezali déjà kofungwama ba section to ba option oyo ezali organisé toza na maternelle de 3 à 5 ans toza na primaire pe toza pe na éducation de base de 7e à 8e toza pe na latin philo sciences pédagogie générale commerciale et gestion coupe couture mécanique générale électricité construction pe électronique pona oyo etali ba pratique ba atelier pe ba laboratoire et kuba pe ya qualité supérieure toza na atelier ya mécanique électricité construction commerciale et informatique coupe couture pe électronique nyonso wana côté pratique vanda kimia ba école ebele ba yaka awadi cadeau signé Fondation Nero Mbongo bongo pona oyo etali ba salle de classe bobanga te ba condition ezali vraiment ya kitoko ba salle ya minene ba salle bien aérée ba condition hygiénique et kuba ba banc kitoko pe ba enseignant vraiment ya qualité ba lauréat ba bimaka awa complexe scolaire Mama Pemba ya Fondation Nero Mbongo poto na RDC poto na Kinshasa
Kinshasa pe poto na commune ya Kisenso esika enseignement ya qualité ezali kopesama ezalaka mosika te bana kini pe ya RDC kado kitoko yango yo pona bana na bino. Merci honorable Néron Mbungu Mwabanga Moyo pona kado kitoko opesi na bilenge oyo ezali vraiment bato ya ITB Kokolo bosambarke ebele polobi ba notable ya RDC bakobima awa yaboye omona wapi tomona te kaka na banga moyo epai ya fondation Néron Mbungu epai wapi elengi eye pona bana batanga kitoko pe enseignement ya qualité kobanga monene ya babatima te kobanga kitoko na yango te pe enseignement ya qualité kobanga te kasi Minerval ezali à la portée ya moto nyonso po fondation Néron Mbungu aza na souci bana ya RDC batanga kitoko boya ebele bokosepela boza deja ya kosepela. Collège prof Aouka et Fongoli déjà ma porte na yango pour na année scolaire 2025-2026 na extension na yango ezwami na bumbu pe na makala. Mosungi ya ba parents aye lisusu ndenge kaka amesana makambo ya sika yango yo ebandi pona année scolaire 2025-2026 pona collège prof Aouka elongona yemoko le promoteur John Aouka Moma les grands baoba oyo alingaka bana bino batanga kitoko aye lisusu na ba surprise ebele. J'ai bien dit ba surprise ebele bosimba na cycle maternel de 3 à 5 ans aye na makambo ebele kasi misolo eza na yango muke toza pe na primaire na collège prof Aouka kobanda na première année tu na 6e année à part wana tozali pe na éducation de base de 7e à 8e yaboye etikala kozala te kaka na collège prof Aouka ba parents bayoki balobi collège prof Aouka nde mosungi na bango na collège prof Aouka enseignement eza vraiment ya qualité malgré Minerval eza nango ya muke prix ya nyampoul pe ya gratana kasi enseignement ekuba. Papa, mama, yoka kitoko, kobanga kitoko ya ba bâtiment oyo ekuba te. Nyonso to Minerval ezali à la portée na bino nyonso. Kasi mwana akoki kotanga na ndenge ya kitoko. B'inscription eza nango ya ofele. Esi ebandaki déjà ezali kosalema chaque jour de 8h à 16h. Okotuna ngai collège prof Aouka ezwami wapi. Yoka bien, kanga adresse oyo. Collège prof Aouka ezwami na commune ya Bumbu mingi penza na avenue Luyeye numéro 9A na route Elengesa pene ya Wenze ya likolo ya Makala. Mosusu pe ezwami na avenue Nkolo numéro 36 pene ya le destin topé na direction ya souci MM. Enseignement ezali vraiment ya qualité pour ba enseignant bazali très qualifié. John Aouka Moma les grands baoba azali kosangisa expérience et longo na jeunesse. Kuna pe ba classe ezali bien aéré ba salle de classe ba condition kaka ndenge UNESCO azali kosepela. Kuna vraiment ba condition ya kitoko kasi Minerval ya muke ndenge yemoko promoteur John Aouka Moma les grands baoba alobi. Sengi kaka na maboti bo ya na 40 000 bona primaire, 45 000 bona maternelle, pe 48 000 bona 7 na 8e. Wana ezali ba compte oyo tolingi kozala ngo bosa na ebandeli ya année scolaire qui les 30 septembre peut permettre biso to faire fonctionner école. Bosimba pe boyeba ke wana ezali a compte kasi ba monta misusu etikali ba parents bo bangate et kozala discuter na mois d'octobre mingi penza na début na yango entre comité de gestion ya collège prof Aouka et longo na ba parents et kozala na yango eloko moke kaka ndenge amesana. Na collège prof Aouka ba élève basalaka ba visite guidée bisika ebele po na kofongola ba mémoire na bango. Papa, mama, na misolo muke mwana atangi kitoko pe asilisi na mystique ya fourmi po azala utile na société. Bosimba ke ba notable ya lobby ya RDC bakobima awa, ba lauréat babimaka awa. Collège prof Aouka yende mosungi ya bana. Collège prof Aouka yende champion. Préfet Louis Kabangu a formé le centre de formation professionnelle technique à 45 jours. Il y a Pamba au comité technicien.
Tango ya koyekola esili nanu te. Yoka sango oyo na memeli bino. Bato nyonso oyo botanga déjà 6e de humanité kasi nanu bozwa diplôme d'état te. Itemat ndolo na ista batie na disposition na bino centre de formation ya ba autodidacte na domaine technique. Esengeli boyebake adresse eza kaka moko pona kobima ingénieur ya solo. Itemat ista bazali na ba formateur très qualifié na domaine technique nyonso lokola aviation civile, mécanique générale, électricité générale, électronique industrielle, radiotransmission et commutation. Option ya construction pe ezali na pointe. Pour na ba résultat ya ba examen d'état 2024-2025 préfet Kabangu aloba kito yebisa bino ke Itemat ndolo ista basalaki 100% awa kutu bapesa bango kombo eratakate de 17h à 20h basali na bango etikalaka très disponible mpo na bino tango ya koyekola esili nano te. Papa mama osalaka deja na domaine technique kasi nanu ozwa diplôme te leka na babiro ya Itemat ista ozwa inscription na yo bokanisi esili tintin préfet Louis Kabangu atie lisusu mpo na bino centre de formation technique professionnelle pour ajustage, soudure, rebobinage, installation panneaux solaires, photovoltaïque, mécanique automobile, check automobile, diagnostic électronique des automobiles, installation bâtiment, froid, vidéosurveillance, électronique embarquée, informatique, bakisa cours ya anglais classique, anglais aéronautique, anglais d'affaires, pe cours ya français. Ezali ya koratete, formation rapide pour na 45 jours ya pamba, pe 90 jours pour na ba jour normal. Comment utile na société, yekola musala, adresse kaka moko Itemat ista na commune ya Barumbu, tope obengi na numéro oyo ezali affiché na ba écran na biso. Soyez les bien koya. Protiva pezali potopoto ya kitoko pona bana na Protiva encore et toujours. Oyo mama bituna tuna ayeba kateti lero apesa mwana ye bire. Ebe na santé kitoko boye. Olesaka ye nini? Aliaka Protiva. Soka ba mama nyonso batimbe ya Protiva potopoto kitoko pona ba bébé pro. Mama soma ye. Mwana na ngai depuis abanda kolia akoli boye. Aliaka kaka Protiva. Protiva. Protéines, vitamines, énergie. Azama yele na classe abelaka te alembaka te. Ba maman, félicitations na bokoneri bana. Protiva, facile à digérer et nourrissant. Ezana, protéines, vitamines et énergie. Hey, bébé na yo kitoko ninyo esakaye. Ba ba ingakango, santé kitoko nzoto makasi. Matemi disra, mama de samana. Sukana mbimbi. Oyo sukana mbimbi. Protiva, pro bébé pro. Produit par Chris SARL. Tozan la communication écologique awa bolanda lecture na yango. Famille Kaluseoko bazana mawa ya koyebisa na baninga bandeko pe bayebani liwa ya mwana pe ndeko na bango Nathan Kaluseoko oyo akufaki mokolo ya samedi 23 août 2025. Oye en attendant matanga ezali kosalema na lopango ya libota na avenue 3e rue bis numéro 19 bis na quartier Kipangu na commune ya Kalamu. Référence église Liloba topé école Fasta. Tika été communiqué oyo et comme la bato nyonso bayebaka Nathan Kaluseoko. Dans les parvis du Dieu vivant qui le sol et le vent qui nous remplit de... Bolanda lelo prévision climatique pour na mois ya septembre et octobre ndenge metelsate a pesibini. Mbote na bino nyonso pe boyei bolamu na prévision climatique saisonnière pour na mois ya septembre et octobre 2025.
évolution ya climat na période oyo etalisi ke ba précipitation excédentaire, c'est-à-dire ba mvula ya makasi ezali annoncé na partie nord-est ya République démocratique du Congo. Mingi penza na bamboka lokola Wacha, Bunia, Butembo, Kisangani, Buta, pe ville ya Goma. Natina wana na majeure partie ya République démocratique du Congo, bamvula ekozala pene ya normal. C'est-à-dire na partie sud ya République démocratique du Congo, bamvula ekozala vraiment faible na niveau ya ville ya Kolwezi, Likasi, pe Lubudi. Pour na mois ya septembre pe octobre 2025, soki bolingi ba détail mosusu esengeli koleka na Metersat. Merci na bino nyonso. En tout cas, il faut lingala journal la peuple yango comme na suka na zaki na esengo makasi ya représenter les binyongo se osepela ki na mbope sa merci mingi na iga ntingo zaki na sima caméra papa zaki assister pa ya Ladi Landu na montage to zalaki bongo na Christian kangebe ni journal la peuple zaka supervisé et pas héritier mapine mbande ko botika malam. Au revoir.